Bible histoire ya papa Kulutu ndenge na mesana kobenga ye mama Mwilo babala na kina papa Simon Kimbangu baye kobota mwana na bango liboso oyo tozali ko fêter centenaire na ye le mois prochain ya solo comme couple nyonso soki bazwi mwana ezalaki sengo mingi papa Kulutu abotami kobotama na ye ndenge toyokaka na histoire eyaki kokutana na guerre papa Kulutu aye na 1914 ezalaki ebandeli ya guerre ndenge toyebeli ntina nini guerre wana ye moko nzambe ayebi papa Kulutu ntango abotami kokola na ye ya solo azali kokola neti mwana nyonso akokolaka me ye azalaki mwana moko azalaki trop près ya tata na ye c'est-à-dire esika nyonso tata na ye akozala ye azali déplacement na ye nyonso ye fo alanda nde yango nabanzi boyebi histoire meme ntango akendaki kosalisa mamaki ya ntondo papa Kulutu azalaki ntango mpe boyebi histoire ya kimiala biso nyonso toyebi yango ntango papa Simon Kimbangu akendaki kopanza zandu wana bakendaki toujours na papa Kulutu parce kazalaki kotikala te etango bakendaki na ye boyebi mayimale kaka kuna lokola ye azalaki mwana liboso ndenge otuni mpo na kokangama na ye ya solo azalaki lene ya bandeko mosusu ntango bakangi tata na ye mwana mpe bakangaki ye basambisaki ye balingaki mwana abuka lokuta me mwana alobaki la vérité ke tata na ye aza kosala miracle puiske avivaki baverité wana moya kokosa eyalaki te alobi kutu ke tata na ye asekisaki ebembe likambo wana epesaki pasi na derosi parce que amonaki ke yo mwana moke comment est-ce koko kokompare moto alali na oyo akufi alukaki kutu atindaki kutu soda ne moko aki pembeni mpo abeta mwana mbata me soda wana aboyaki e arrestation na ye ebandaki wana tina ndenge tata na ye mpe akendeki ye mpe akei na boma na age ya 7 ans parce que soki papa kisolokeli ndenge tozali koloba na bapapa bazalaki bana ya papa Simon Kimbangu te nandimi te ke bakokaki kozala na intere moko quelconque bazwa papa Kulutu batinda ye na boma mais arrestation na ye ezalaki tina na tina parce que ils étaient convaincus que bana wana ba preuve ezalaki yebanaki ke bana wana bazali ya papa Simon Kimbangu na mama Mwilu yango wana omoni ke mundele ye moko ayebi tina nini oyo ye akangaki papa Kulutu atindaki ye na boma me papa Simon Kimbangu kombo ya bana na ye apesaki te kombo ya kingandi kombo non ye moko apesaki bakombo ya bana na ye toyebi yango bakombo nyonso 10 lettres 10 lettres toyebi ye moko apesaki kombo ya bana na ye donc mpo nanga ezali faux problème ya koloba ke papa Simon Kimbangu abotaki te papa Simon Kimbangu na confirme bino abotaki ya solo papa soki totali na ndenge sikoyo mpe tofandi na mindele mundele asalaka likambo te na moto mwindu sans intérêt ya solo soki batindaki papa Kulutu na boma ce n'est pas kaka bakotisa classe mais ezalaki plutôt mpo basala ye lavage de cerveau abosa na makambo nyonso ya tata na ye yango nde batindaki ye mosika et vraiment toko koloba te ke aniokwamaki physiquement non bazalaki vraiment koprotege ye
mais bango bayebi tina nini bazalaki ko protéger ye po bazalaki n'intérêt moko musala o ndenge to yebeli yango surtout pona bango ndenge papa Smoky Mbangu bazalaki kotinda ye loin de son pays c'est-à-dire na musala na yepe kokufa alors comme bango bazalaki bana et papa Kulutu ndenge to yebi histoire ayebaki kamo histoire ya tata na ye na témoignage nyo so salaki donc ba monaki ke malamu balongola ye loko wana o itatane atiaki ye na mutu po abosa na complètement identité na ye me lokola nzambe za nzambe po ya solo ke to monaka bana ya age wana 7 ans le lope soko longoli ye na maboko ya yo parents akende ke to monaka bana musulu akena famille d'accueil to monaka mwana naka ki sufasa la 10 15 ans makambo mingi ya kobosana kasitala age wana ya 7 ans papa kuluta ke kuna meba kokaki kosala eloko moko te bakoti e classe mayele pe azalaki nango bamonaki pe ke oyo eleve ya ndenge mosusu parce que alakisaki pe oyo pe akokaki kolakisa bamiracle mingi pe esalamaki ye mwana classe me asali makambo ebele baprof kokamwa na kokamwa yango nde bamemaki ye kuna me ezalaki na but te ke po basepelaki atanga classe na ndimi yango te surtout na ntango ya colonisation na tiela ntango akei donc abandaki kaka na boma kaka be na konte yango mosala batindi ye kuna komi administrateur territorial ezalaki mokonzi monene na ntango wana ezalaki roi moko akosakana te mindele bazali e vraiment alakisaki bapreuve na ye ke azalaki moto ya ndenge mosusu po ntango wana bango baza kobeta mashine lokola lelo bino ordinateur bango na ntango wana mashine oyo toa kobenga dactylo me soki papa Kulutu mokanda oyo mundelaki kosala yango peut-être kobeta yango en une heure ye même pas 10 minutes bazalaki toujours kokamwa donc alakisaki vraiment preuve ke azali moto ya ndenge mosusu par rapport na bango kuna nde avandaki ntango awuti kaka na tiela ezalaki na cadre ya mutation ne na konte ya mosala nde bamuti ye na Kinshasa nde sikoyo koya ayaki na Kinshasa nga mpe nakomika mwa mayele akomelaki na mokoto 87 epai ya ndeko na ye voilà akomelaki na mokoto ezalaki na 1960 fo ezala na mois de mai ou juin na bosana te ntango papa Kulutu aye aye pe na mama baye na bana mbala moko bakomaki na ndako papa leki po tomesanaka ntango wana tozobenga sikoyo papa lisusu te tokomi papa leki na papa Kulutu ntango bakomi na ndako ya solo bapapa kutu koloba te tobengi bango banzambe ambiance moko balakisaki biso exemple moko monene bolingo ya ndenge mosusu koyeba te nani yaya nani leki bilamba na bango garde robe moko bazalaki kotia biloko na bango donc ya bamama pembeni bamama mpe ndenge balobaka ke bamama batongaka mboka te me bamama bafandaki yaya na leki vraiment ambiance ezalaki kitoko okoyeba te wapi bana papa Kulutu wapi bana ya papa leki meme bato mingi bazalaki koya kuna na lupango baza kokonfondre biso baza koyeba te wapi mwana papa Kulutu wapi ya papa leki balakisaki biso bolingo oyo etali bolingo vraiment balakisaki biso yango ya bomoto ndenge nini kovanda na bato koswana te oyo boye soki aye abimaki fo azela ndeko ne bakoli ensemble papa Kulutu ntango akomi directement akontinuaki mosala na ye wana papa leki asaselisi parce que papa leki asilisaki mosala na ye na mai toujours mai bango mibale nayebi te ntina papa Kulutu akomi na mai donc une année après nde aye na 60 papa leki atikaki mosala na ye na mai 59 ya solo papa Yugens ntango papa avant tika politique ndenge otuni motuna na yo je crois ke bayokanaki parce que biso ntango wana ndenge nalobi tozali bana me toza komona ndenge bazali kovivre na bandeko na ye
Papa Kuluto a continué qui toujours malgré charge azala qui nangu na l'état mazaki ko épauler bande ko naye bazaki ko sala musala ngona ki komona pona ngana moni tango peut-être ko kaki parce que maman moko ya ki koma papa Kuluto nzoto pe komi malade et na tango wana na mona ki aye ko tika musala ya l'état mais a continué ki musala lingomba. Et puis, nasuka peut-être nakoyebi sabino misala nini ya continuer kinango en tant que tata nazaki komona wana nde nakoyenumere misala na ye nyonso oya salaki na niveau lingomba te kasi ya leta sikoyo nga nayebi que baswe na ye abandaki yango na Suisse nde nga nayebeli azaki koya na Suisse. Mais Koko Mané Liboso a commis la qui est pas neveu naïe. Ambassadeur Ouaku. Wanabiso, to commis na suicité. Mais to zaba na classe. Pour na tangi na Genève. Azaki commis le pas ambassadeur Ouaku. Tango ambassadeur Azongi. Papa pour a kosa la lem sous sa sali 3, 4, 5 mois Azongi na ye na Kinshasa. Après, a ye li sousou. Aye ko komela epai ya bami na biso moko bami aye papa me bakomaki pe kaka ya biso famille moko famille Ngimbi diplomate papa nde akomaki ko komela kuna na maman omona bavandi soki tango ekoki azongi na ye sima nde biso toye kobala nde tango tobali papa nde siko akomela epai ya biso na Suisse na Suisse na Genève. To vandi mingi na papa na mama na Genève. Papa Kulutu asali mingi na o etale independance wana to bosa na kayango te. Asalaki mingi asali na gouvernement azalaki actionnaire bi pa ebele me na tango wana papa Huygens na kosenga yo po ete olakisa biso tangela ngai misala nyonso yo papa asalaki. Papa qui se recueille, ndenge to yebi ete maman a lobi yango ete azalaki enseignant tango asilisi classe et puis akei akomi agent territorial aye kokoma administrateur de territoire où il fut le premier Congolais à occuper ces postes. Donc, on est allé très important à souligner. Et il a pris part à la table ronde de Bruxelles en 1960. En 1960. Et après l'indépendance, il fut ministre du Travail et de la Prévoyance sociale au premier gouvernement de notre pays. Qu'il s'occupa jusqu'en 1963, c'est sous ce mandat qu'il créa l'Institut national de préparation professionnelle, INPP. Il fut le premier président délégué général de cet institut. Tolekikuna, pendant la Deuxième République, il fut député national de 1970 à 1975. Il était aussi administrateur dans plusieurs sociétés, Bras Congo, Itex Africa, Covadis. Dans le ministère de Papa Simon Kimbangu, il fut le témoin privilégié car il était le compagnon de son père, Lenge Mama Lubiango, dans plusieurs des actions de son ministère. Et les témoins oculaires dans la fameuse opération de Kimiala, Maman Libolignon Soyo, Tokozongerangolisusute, et Makamba Papa Simon Kimbangu na procès, Maman Libolingo Kitoko. Il fut créé en 2003 pour pérenniser sa mémoire, une fondation à son nom pour venir en aide aux personnes défavorisées. C'était le 17 mars 1992 que sa grandeur Charles Kisolo-Kele, le premier fils de Simon Kimbangu, avait quitté cette terre des hommes. Yasolo, ce qui papa comme qui na Belgique, moi je pense peka kezaki ba condition parce que biso après to longo na biso Belgique la Suisse to comme na Belgique. To ya ki na Belgique na kutipe ndeko mususu déjà zalaki kuna. Mais natango papa aye na Belgique a komeli kuna. Simanango, je crois papa ndomba sa ekopesa ndako na ye
papa komi ko komela kuna avant akende Villefort ya solo ezalaki na biso na mutu likambone ezalaki parce que même na ndaku papa zaki kolobango mingi bazalaka koteya biso yango déjà 15 jours ko ya bango bakokende pe bakotika mokili oyo bazaki toujours kopesa biso exemple ya Jésus akenda tata na bango aboti bango akeyi donc bango pe bakokende. Ya solo na mitu na biso c'est vrai tozalaki okanisate ke ekozala noki surtout mutu lokwanga na za ko imaginer bakokokisa 100 ans bongo sima nango ne bakobandokende moko moko c'était plutôt ça mais tozalaki kokanisa yango 15 jours bakokende na bosa na raté le 2 janvier 1988 mais sikoyo place na luki na mutu na ngai nazoye balisute mais elaka le 2 janvier 88 parce que date wana na bosa na rangote papa kuluta lobike etika ni mikolo mingi te na kokende na ngai na kotika mokili oyo to lobi non papa botango na tozo mona zana no makasi oui. C'est vrai que to mona ki ango non papa ya lobi te to kokende nga na kokende pona zo mona nzoto ekomo tungisa nga mingi. Mais elle a le 2 janvier 88. Oyo papa mfumandongo aloba biso nyonso to totikala nango lokola testament ezaki le 2 janvier 92. Eh na même année pe makambango nyonso salami. Mais baloba yango même date. Okay. Na notaka ngo quelque part na yaki omonango. Okay. Wana biso nyonso to nandako to monaki ke batato bazandenge mususu. Evandeli na bango balakisaki na mokili ete bango bazali bato ndenge mosusu ifale nde tolanda exemple na bango moko akoki kosala likambo te soki asosie bandeko na ye te wana nazaki komona yango okomona tozali na biso mpe na Kinshasa me papa oyoka ah funa kende na foni na swana papa fuma mbanza tokuta na biso misato mpo tobongisa makambo. C'est-à-dire, soko yebito ko yebate, nana zo tambusa, wazaki numéro 1. Bango misato ba mona na ikaba numéro 1. Parce que komi lokola lituka ka toloba. Ndenge zaka na mboka, soko zumi mabanga mibalo tie, na banzi nzungwe ko bine ko tele mate. Donc, bango, ozako sentir ke bazaki ne loko ya ndenge mususu. Même ndenge ya ko percevoir kaka makambo et saleli na bango et vandeli na bango ya solo tozaki na bobangi mingi même soki to vande tozako tala bango soto soki baza bango misato kote na bureau kuti bango poso kima na yo me loko nini ko kimisa yo parce que bazako refléter et loko ya ndenge mosusu o ezali na mutu normal ezate yango to monaki ke et puis ndenge bazaki très sévère. Même papa Mbanza zaki très sévère. Yeko to kolo mibeko to yebi yango. Mibeko nde ye mutu asala yango. Donc balinga ki ba mema biso ndenge bango bazaki kotambola. C'est vrai que ce n'était pas facile. Pona nzoto to lati ezalaki kamwa pasi. Mais tozalaki na ndako ndenge to fanda ki olobaki liboso batata mibale. Mais kofanda na biso yango ezalaki oyo kosala te oyo kosala te mais tozo mona baninga bazo sala ngo mais biso to sala te pona nini pe tozali na nubana toza ba jeune mais ezalaki na biso passe papa Yugens vraiment to tamboli oyo yoka kana difficulté moko kosaka na te yangwana to mona ki ke bato yo bazandenge mususu parce que na bandi ndenge ka kezala kana bato normal so bato observer omoni ah mwana azaka mwana malamu ezomonana eba ko confirmer yo na ndako na ke ya solo mwana yo azama mwana malamu azama yele na classe azama bulute po yango emonanaka. Donc ba papa to mwana ki ke to zana batandenga mususu to mwana ki ke baza banzambe po biso ko to moment to zaki ko lobake to defi bango ko defa ya solo tamu to zui nouvelle ya papa kulutu nazalaki na Espagne nazaki na Belgique te tangu babengi biso papa luki biye directement biso mi balé to zwa ki avion to yaki
Mbala moko na Belgique. Bisika makambo nyonso toelekaki, tozalaki nsima nango toketi Kinshasa. Réaction ndenge réaction elaka ya mwana nyonso. Oyoki sango tata na banzi maya miso kozango bimate. Mutu moko te akseptaka likambo wana. Biso nyonso réaction na biso liboso ya solo bimisi maya miso parce que oza kotala souvenir nini obozalaki nango na tata wana ba relation nyonso to wana ejouaki tokanisi lisusu na ntango wana mutu nyonso azongisaka makanisi ne na nsima e tokanisi ye vraiment tokozwa lisusu mutu aboye bipai wapi vraiment tozalaki bouleversé et pourtant tozalaki bien préparé ye moko le 2 janvier ndenge nalobi 1988 alobaki ke etikali moke natika mokili oyo Papa mfuma longo le 2 janvier 92 ndenge to yebeli yango na babona ne na ye apesaki biso chronologie de fin ndenge bakokendela alobaki mokolo mususu papa kuluta kokende ou bien ngai papa mfuma longo ou papa mfuma mbanza to kokende pamba teto yaki mobembo na bandi recitation wana to yebi yango mais malgré ça to zalaki kame biso nyonso tout bouleversé na bande kwa molimo na biso bana baboti ezalaka na biso kaka pasi mokolango mutu moko vraiment kangaki motema zalaki te ya solo témoignage eko kozanga te papa afandi na biso mingi na poto tofandi na ye mingi alesi biso pe mingi na baye bazwaki occasion ya kosoa na ye papa ayebisaki biso makambo ebele ya ndenge auti koloba yo moko ba témoignage ezali mingi oya ba frontière toyebi mikanda toyebi mais oyo tozali kozela ndenge ye moko papa kuluta alobaki alobi na ntango ekoya malgré ba nationalité na bino bokozwa mais bokosupporte lisusu kofanda na poto te bino nyonso bokozonga na mboka na biso na ntango wana afrika ekokoma ndenge mosusu donc Côté Wana, je me réserve. Naboye ko bimisa yango, pambate, tango nango ekoki nanu te. Mais oyo nzambe aloba yango ezali ko salema. Makambo mingi papa lobi, ya mabende naboye kutu ko lobango. Pambate esalaka pasi. Yango wana napesaka mwa témoignage wana, elakisaki ke tofandaki na banzambe. Biso nde foto lakisa na mokili. Il faut te prouver mokili ke tofandaki na banzambe. Mais pour na kolakisa mokili yango, to kolakisa ndenge nini? Faut te vendre ndenge to solo la. Tango to solo li, ndenge to yebi makambo ebele. To tala batata ndenge bavandelaki, to bengi bango banzambe. Mais bazalaki tout le temps ensemble. Balingi kosala likambo, bakutani basololi, babongisi. Papa Kulutu aye kobakisa likambo moko elongwaka ngate na mémoire. Mokolo mususu papa kuluta lobi boye. Nous sommes venus sur terre, surtout moi qui solokele, pour améliorer le social de l'homme noir. Phrase wana nakobosa nango jamais. Yangwana photo zala nesengo poya yaki améliorer social na biso. Muto mwindo sikanyo so yazali azana pasi pona nini. Yango kaka ndena ngaki na success kawani. Ningana bino na Paris twana lingomba na kato Paris tango bazairwa epai bakongole epai alors soko makambo ekokanite ale babulani makofi na kati ya ndako nzambe Alors, Mindele Bakoya Kutala Bango. Oh, on y gomba tukene Kutala Mouna Kisasa Bato Motema Malamo Kasi Abatu Bakubunda. Asimizilake Nalubilu Yana Nyongo. Lokofuta Nyongo Wana après. Il faut le foutre en Kanalufutite Pasiana Bino.